accepter que nous puissions renouveler les tables au profit de vous construire de dépôts où vous pouvez déposer vos marchandises. La personne on avait cherché comme le président de la République. Vous ne connaissez pas Rwanda. Rwanda appartient au Rwandais. Nous sommes les Congolais. On va nous ça aujourd'hui. Mais il faudrait également qu'on poursuive tous les prédateurs. Les comités qui ont dilapidé tous les fonds de la mutuelle, ce qui fait que les enseignants ne sont pas correctement soignés au jour. Mais dans les mémos, il y a un autre point important. Nous revenons sur la gratuité de l'enseignement. Au mois de septembre, les parents ne vont plus payer les frais. Mbote nabino bandeko balandi ya émission posé à peuple boyebi souci na biso za katoya na bandako nabino na masolo oyo epesa kabino elengi ya kotala télévision catholique mais aussi na souci wana ya koluka nini tokoki kosala pona kotombola ekolo pe kobongisa bomoi na biso baimboka yango na toyambi mokolo mwa lelo mwana mboka Georges Milumbu ye azali bongo doctorant en économie de l'éducation azali moto ayekoli mingi makambo itali etelo makambo itali kelasi ya bana kelasi ya likolo pe ya se yango tolobi tosola na ye po ete baboti ebele bazali kolela na oyo etali kelasi ya bana na bango. Georges Milumbu, mbote na yo. Ndeko junior mbote. Alors yo ozali congolais oyekoli mingi makambo itali kelasi awa na mboka République du Congo mais okenda pe libanda ozonga mais pona ni tango ebele ozwi olingaka ko participer na souci wana ya komema eloko ya malamu pona ba congolais te oyo yebi obombi kaka pona yo ozoma te que population zo souffrir. Non, ndeko koloba bongo et c'est peut-être oyebi nde makambo tosala disons tosala mboka te tosi tosali ebele na nkuku lelo soki oke na ministère ya éducation babengi EPSP okomona ke lelo gouvernement na biso eza na stratégie ya éducation pour na enseignement primaire secondaire universitaire naza moko na batu oyo tokomaki nini document wana omoni ke na nkuku tosala mboka na osala na ba ONG ba projet belé ezosala na mboka oyo na ba 9 provinces 10 provinces tozo komango ba paya ba epe ba pesi mbongo na projet wana ezopesa bana mboka misala donc na nkuku tozosala ka mboka donc tomoni ke ici au coma makambo oyo pona etelo na biso pona kelasi ya bana na biso opesa pe na l'état congolais mais pona nini mwana mboka Georges Milumbu mobeko ezwama na niveau ya parlement na biso po ete kelasi ya C ou babengi enseignement primaire ezala ofele gratuit mais kino lelo ezali ko salima te nini na kotala makambo neza ko kende d'après yo ezali ko bloquer likambo wana. Oui, ce qui gratuité lelo ezo zwa matin na Kinshasa na bamboka mususu na ba province mususu c'est parce que toza na mwa koko somoke omoni mboka na biso ndenge ezalaka na 1960 eza ndenge ekomi lelo te lelo tokomi na bana ebele obabaza na posa ya kotanga siko tosali que na mboka na biso toza na balakisi plus ou moins 600,000 wana mboka ezozanga makoki ya kofuta bango nyoso te lelo presque 350,000 de bazo futama omoni que 250,000 enseignants bazo futama te et ezosala ke moyen l'état la muka kaka boye azwa mukano ya gratuité ezate il faut kokanisa ndenge nini ba oyo bazo sala sango futama ba kufutama ndenge nini et tosala ki moi étude na mboka et monani ke bana ebele plus ou moins 2 millions ya bana bazo tangate et bakoki kotanga te soki mokano ya gratuité wana ezwami te et nyonso wana ezosala ke bakonzi oyo bazo kota na ebonga wana ya bazo diriger mboka tango akomi amoni ke makoki ya mboka eza moke na balakisi baza ebele o bazo futa mate bana pe ebele baza na posa ya kokota na classe or na éducation eza droit mais sikoyo na mboka na biso pe eza na makoki mais ndenge biso moko ba congolais tozokamba mboka na biso ndezo sala ke mboka na biso ezozanga makoki donc bakonzi oyo ba ministre to bomba te to lo ba polele mboka ezako ya biso nyoso ba congolais ba ministre o ba leki na ebonga ya EPSP wana basali musala moko ya makasi te po ete ba para batika kolela boye nengo ngolo ba bonga na koloba te basali musala makasi te mutu na mutu azosala oyo akoki kosala selon koyeba na ye ya makambo parce que mutu asala kaka ndenge ayebi na ndenge akoki kosala nga na koloba te ke basala ki malamu population de bako juger soki basala ki musala malamu te to basala ki bien on 250,000 enseignants bazo futa mate obimisi likambo moko ya munene likambo bimisi sur 600,000 enseignants 250,000 bazo futa mate responsabilité des états. Oui, eza ya l'état eza nani eza yonangai
tango yo oza agent na commune oza agent na Degerad agent na nini na Ofida ozo buka kanyaka olie mbongo ekota na nini na kesi ya l'État yo ozo ibango monike l'État zozanga makoki oyo pe ezokota na nini na kesi ya l'État soki ba gérer yango mabe pe ezosala ke bandeko na biso balakisi 250 wana bazofuta mate et ezosala ke même ba classe yango soki awa na Kishasa tokomona ka école songolo eza ya malamu mais soki oke libanda ya Kishasa même na Kishasa okuta ke ba bâtiment ba école eza mabe wana ezoloba ke toza na plus ou moins 60 000 écoles na 60 000 écoles wana toza seulement na 15 na un quart ndeza eza moins bien etongami malamu omoni ke toza na 45 000 écoles o ezakaka na état ya malamu te na état ya malamu te omoni ke nyonso wana eza mosalaka ya l'État et pour l'État zwa makoki wana il faut yo na ngai tolata bolingo ya mboka totika kanyaka na oyo ezokota bazokamba biso batika corruption batika fraude pour que makoki wana ezongela na salaire ya balakiswa donc pour que gratuité salema omoni ke eza liboso makambo mibale wana balini balakisi ebele bazofutama te et na ba école pe ezofutama disons eza mabe et toza aussi na bana ebele oyo bazotanga te et bakoki kotanga te soki gratuité mukano ya gratuité ya malamu ezwami te mais sikoyo kelasi ya ofele wana kelasi ya C soki ekomi ofele ndenge toza ko souhaiter yango ndenge mipe kolobi yango pona bamboka mso eza ko salema déjà est-ce que na mboka na biso ekokitisa lisusu qualité pe niveau ya enseignement na biso te bon en principe soki na lobby sans que na kosa population gratuité ezalaka sanga malamu te pona mboka gratuité ezalaka pona batu oyo bakoki kofuta te c'est pourquoi na mboka oyo batu bazofuta malamu parent nyoso afutaka kelasi pona na mwana na ye amemi mwana na ye na esika ya alingi omoni ezali to lingi osomba bilamba okende na wenze o omoni okoki kofuta mais soki oke na wenze o bakabaka bilamba ezaka bilamba malamu te donc gratuité eza il faut ezwama si na contexte na mboka na biso ndenge toza omoni ke na biso ke toza na plus ou moins 2 millions d'enfants oyo bakokota classe te soki gratuité ezwami te donc mukano wana eza na tina na mboka na biso na minute oyo aussi longtemps que l'état na futi ba fonctionnaire malamu te aussi longtemps que ba chômeur baza ebele na mboka donc bobola eza na mboka il faut mukano wana ya gratuité ezwama parce que mboka oyo eza na bato bayebi kotanga te kotanga pe kokoma te eza muto ayebi kotanga te kokoma te aza na chance mingi azala mobola donc il faut koyeba quand même kotanga na kokoma ezo réduire bobola mais tant ozo koloba makambo wana nyonso osomona te ke l'État congolais a la responsabilité makasi mwana mboka Félix Tshisekedi azwi bokonzi a lobby makambo ya kitoko e sengeli esalema gouvernement eza ko bimaka mingi te pour premier ministre azalaki déjà nommé mwana mboka Sylvestre Ilunga mais na kotala na secteur wana ya enseignement pour le bilikamba corruption ya robomba te ezana bakonzi belé baza cité na dossier ya corruption ba nyokoli ba liembongo l'État ba salema ka pata population afutaka pas qu'on a ndenge lobby yango mais bakonzi mutu il fait ça exemple nini oyo gouvernement ya mwana mboka Sylvestre Ilunga ekoki ko sala lokola priorité na secteur ya enseignement po ba parents bazolela mwana mboka Georges Milumbu. Oui, la priorité eza kozwa mukano na ya gratuité ba frère belé oyo ezo senga na classe tolongola ngo moni par exemple frère bato awana kisasa bazobenga ngo frère Kimbuta frère par exemple ya fonds de promotion de l'éducation. Frère wana il ne faut pas parents de afuta il fallait des entreprises na ba mécanisme belé il fallait mbongo wana e futama pour que et ça réellement éducation mais na contexte na biso tozo senga ba parents donc priorité na ya gouvernement il faut gratuité zwa mais gratuité wana e kosala ke qualité éducation pe koya mabe wana nazo lobaneti prophète expert voilà na lobby donc pour que qualité éducation ezala il faut plutôt réformer ba méthode ya enseignement parce que jusque là ba méthode oyo bazo tangisa nango bana tilelo eza ba méthode oyo ya kala oyo batika kiso tozaki na bana muke
na bazoya na classe omoni ke awa mutu nyonso il faut akende classe. Alors il faut to adapter ba méthode ya école primaire, programme scolaire ya secondaire, il faut to réformer yango na université pe il faut ko réformer yango na ko équiper ba université. Oyo ba boti na biso ba lobaka nga omona parent moko atanga ka 6e primaire asuka na 6e primaire na bane le kala mais ozui akoma na mwana azui diplôme d'état lelo tom so azui diplôme moko ya université azokoma na ba faute belé koleka papa ou etu maman oyo atanga kilasi ya moke nde nyonso wana totolobi gouvernement na priorité nango il faut gratuité ezala po mwana akende kaka na école pona kotanga. Il ne faut pas que mulakisi na école azala neti mutu ya ko percevoir mbongo. École eza question ya finance, il faut école ezala question ya pédagogie. Nous soit ezosala ke culture ya dignité tozo école ngo sona na école te. Omoni ekomi kaka neti mutu azokende wenze oyebi ke soki na futi nde bakutsanga na classe, soki na futi te bakobenga na ngai. Culture ya effort tozo école ngo sona na école te. Ah, donc benga na bana, iloko lobina est très important parce que to komi na période mo bana ba la examen. Oui. To komi na suka mbula bana ba la examen, ba parents epelé bazomona bana bazo benga na bango. Donc oloko lobi wana bato ba ko benga na bana na classe bazola na peyo. Eza mabe ko benga na bana na classe. Eza mabe maintenant na contexte soki l'état azui nini responsabilité nango. Omoni parents nyoso afutaka courant non aussi classe eza pe produit ya kosomba. Maintenant il faut l'état a longola ba parents na kosomba mayele. Il faut l'état ndia banda ko futa na place ya parents. Moni gratuité wana ezolo bateke za gratuité zolo ba ke l'état ndia alingia banda ko futela parents. Alors il faut l'état zo responsabilité wana abanda ko subventionner ba école. Nde ko sala ke mwana ke classe akuti mulakisi oyo akutune makambo ya mbongo te. Ndio ko mona respect culture ya dignité ko zonga. Omoni makambo to zolo bakanyaka. Eza aussi école na biso. Mwana déjà depuis école primaire a école ke il faut ko pesa mbongo nde oleka. Il faut ko kuta ndeko ya monoko na bino nde oleka. Na secondaire ka bongo, ke na université ka bongo. Omoni ekomi déjà neti culture moko ekomi établi na mboka na biso. Ndio komona mutu aza ministre na mutu na ikaka kanyaka. Oza soki na société songolo kanyaka. Eza faute na été, eza faute à école. Siko priorité na bango, il faut ba sauver école. Mboka ibonga kande na capitale ime moko ya mayele ya malamu. O eza na conscience patriotique. Na Congo patriotisme ezate. Patriotisme wana bayekola kango nde na classe. Omoni tango ke na secondaire. Okuti par exemple cours ya histoire. 60% ya cours wana histoire. Tutozo yekola histoire ya européenne. 30% de histoire ya Afrique. 10% de histoire ya Congo. Yo nangai toyebi Lumumba bien te. Oh Lumumba il fallait toyeba na classe malamu. Kimbangu il fallait toyeba na classe. Cardinal Malula, Cardinal Malula il fallait to tanga na classe. Tanga ta Cardinal Mosengo te. Botaki mshoti bataki biso moga musika. Voilà. Programme wana poza la réforme il faut ba congolais o bazana mayele hein ba salango mais du fait que tozo ko la programme wana ezaka ka congolais azolo takaka mboka ya nini ya mopaya. Tellement que azoye ko la biloko eza na intérêt na été azoye ko la ba fleuve ba rivière ya Belgique o yaye awa lufimi nini ayebité omoni ke ezo pesa intérêt te akomi kaka culture ya concentration ezate parce que ayebi ke biloko wana za na ngoti na te. C'est pourquoi bana akomi kaka kanyaka ba trafic d'influence de balekes. Donc qualité d'éducation na pertinence ya programme d'enseignement eza na tina pour que tozwa m'aider vraiment ko oyo eko contribuer na développement mboka. Mwana mboka George Milumbu na kanisa bandeko baza ko landa yo na bokebi nyonso pe mayezo ko bimisa ezali na moto ya mingi. Kasi olobaki likambo ya Friki Mbuta ngai na landaki na itando ike na nzela ya media oya zali ministre ya na bobimia azako bima atavaki na Kimbuta mwana mboka Thérèse Olenga hier alobaki frère wana batundi ba pesa ko Friki Mbuta mais en réalité ça Friki Mbuta déjà mbongo etika la kana ba école est-ce que ozomona teke lelo malgré tout le bipé l'état mais batambushi ya école bazui ba frère mususu ba tie belé autant sous l'état pesa nzela te l'état ebité pe ezo pesa pesa na ba parents nde otango bato mususu bazolo ba ke l'état est comme absent nde na makambo neti wana omoni l'état a par exemple frère ya Tenafep alobi eza $8
mais 8 dollars ceux qui OK na ba école okomona frais ya tena fait wana eza ba 25 000 ba 30 000 omoni école na prix na école na prix na nango problème ezande ba congolais bazana culture ya kotosa miboko ya mboka nde bazali susu ebelete nde sala ke moi désordre comme komonana ba frais qui mbuta wana omoni par exemple bulletin selon ba loi ya enseignement il faut des niveaux provincial et multiplier ba bulletin mais ba bulletin eza multiplier na niveau national omoni ke même biso moko ba congolais de tozo ba mibeko na biso ndenge tolingi ministre wa azali ministre ya gouvernement central a piétiner toi Agnati sous pouvoir compétence voilà il y a pouvoir provincial bulletin il faut pas concevoir maquette na niveau national ba kabola na ba province pour na ezala uniforme pour promouvoir aussi entreprises locales il faut ba bulletin à la reproduire à niveau mais ministre national yende à ministre disons à empiéter pouvoir donc makambo nyonso ndeko mona par exemple bazo considérer ba frère nyonso wana eza relevé na pouvoir central bazo bengango ba frère Kimbuta bon ce n'est que normal na okota na nini na débat on a té mais ce qui est vrai ba frère belé il fallait pas ezala et sengeli kaka que ba gestionnaire ya ba école ba gérer bon makoki ya école la transparence ce qui bouquet ezala ki nani na secteur éducation na la police et ça secteur où il fallait écouter ça makoki belé na l'état pour que l'état futa ba tant ba kabola rapidement mona rabidje mona ba pesa ba pourcentage mo ke kaka na enseignement parce que mo ba pesa na enseignement et sengeli pi yango pene ko ki pona enseignement ya Congo pourcentage wana esengelité maintenant problème ça yo nanga tozo sala na ministère d'éducation to sala nini ba frère belé wana ezo senga mana na nini na bana na classe bazo gérer ngo nini soki o moni ndenge ba frère wana exagérer et ko pesa mutu passe or ba frère wana soki ça rationaliser ba frère to boyenga ba frère ascendant oyo ba pourcentage oyo ba kabula kana ba bureau gestionnaire soki nyonso wana ezo kota na caisse moko ya l'état il y a qui zongela ba même ba 250 000 enseignants wana nde soki ministère d'éducation wana exagérer na mutu moko za expert azo comprendre fonctionnement nango makambo ya 250 000 enseignants wana inga kezala te bongo mona boka tant balobi ke prise en charge ya enseignants et pas ya ba parents nimbo la biso na malamu ela kisiki ba boti ne bazo kofuta ba enseignants bongo l'état za ezolo ba ka ndenge lobi ke ba boti ne bazo futa ba enseignants maintenant même ba mbongo ba parents bazo futa bazo gérer ngo ndenge nini ba copa oyo ba parents ba pona ka bango na école ndenge baza complice na gestion ya mabe école ba comité de parents oui donc ezana ba comité de parents mususu oui dans chaque école ba comité de parents baza complice ou bien baza absent ba éviter nini ba kusala or baza na pouvoir ya contrôle des sociétés civiles ya ba école mais il andra ka makambo donc comité de parents ezana droit ko boya pe ko discuter pour que frère Minerval et Kitato et Matato ezala na niveau voilà bangonde baza wana pona ko contrôler non seulement gestion financière ndenge nini makoki ozo kota na école et bazo gérer ngo qualité éducation ko pa wana il faut mais ebele baza wana pona baza plus ba complice ce qui directeur à la muki alobi non et frère tena fait il faut na prévoir 25 000 bango ba signer PV et ça l'inet est commis officiel or et puis na ba arrêter ba ministre ba bazo signer bo bazo lo ba non il faut ba frère mususu ezala fixé entre ba parents na ba école ils ont fungula nzela chaque école ils ont fixé ba frère ndenge elingi omoni esika mabe uti ba loi wana ba arrêter wana ils ont pesa nzela na ba comité de parents na directeur ba fixer ba frère ndenge balingi selon bazo benga ngo pona bon fonctionnement école ezo sala ke ba école bazo fixer ba frère belé et ba parents bazo comprendre té et bazo représenter bango bazo tuna mutuna té parce que d'une manière ou d'une autre peut-être baza complice bazo comme moi mike na ndenge na bango et ça là que makambo ezo tambola bien té et ba parents bazo mona que école bazo senga ba frère belé ezo pesa ngo mutu paselo il faut pouvoir ya l'état ezala présent l'état azala so absenté école ezala makoki ebelé soki parents nyonso atuni école songolo eza na ba élève combien au effectif ya 1000 azwa ba liste ya ba frère nyonso wana a multiplier par an okomona budget boy et ba koloba no ba élève nyonso ba futaka te ba élève ba futaka eza catégorie plus ou moins 50% ba futaka 30% ba futaka ti à la fin du mois peut-être 10% de ya ba vulnérable ba futaka te il fallait gratuité et concerner ba bana wana mais okomona mbongo wana surtout ba relika wana
balakisi bamona kango te wana nde mbongo ya bato moko boye selon pouvoir hiérarchique ya nini ya communauté ou bien ya nini ya confession wana. Donc problème wana il faut l'état azonga na pouvoir na ye et bato banda ko respecter mibeko neti bato mususu na bamboka mususu mutu azoteka matembele devant lupango na ye aibike il faut na futa mpako et puis ake ko futa sans problème. Mais biso on dirait l'état ezate mutu azo gérer ba école à l'état ndenge bango moko balingi communauté ba école privée. Alors tant que la situation il y a enseignant les lots na habité ce gars enseignant mo ga yo ko bala mona na yo ce ko za tam sous na posa retourner do tangi sa na école ni parce que situation enseignant tant aux la mo le lot yo zali moto tangi aux na souci à peuple aux na posa te mboke ki ndeli poso ni ko ko bana ba konzi to na weteli nanu yemo ko enseignant. Il faut revaloriser musala ya ba enseignant parce que yo nanga yo za mokonzi c'est parce que les kaki na maboko ya enseignant ezaneti muto azofinga mama na ye yende aboti yo. Donc il faut vraiment to revaloriser fonction enseignante, to améliorer salaire na bango ba futama mulakisi azosenga te abanda ko futama neti ministre te partout au monde mulakisi a toujours na salaire ya ndenge na ye mais afutama attend na quand même ezo pesa ye respect o ezo longola ye liboso ya mwana azala mutu oyo azosenga mbongo epa ya mwana te parce que nde problème ya mokonzi nyonso azoluka azala na population oyo eyebi eza na boyebi oyo ezosala makambo malamu mais soki toza na balakisi oyo baza wana mpona kosenga bana. Donc il faut ko revaloriser fonction enseignante ko futa ye malamu na oyo azofutama te afutama et kosala ke à partir ya mulakisi alati kibomoto na ye dignité na ye mwana azoya koye kolepa na ye akobima pe na kibomoto wana et kosali sa gestion ya mboka makambo ya kanyaka mutu na mutu akobanda kobanga na bureau na ye keno na sala kanyaka te na détourner te et nyonso wana ekotombola école. Alors au baki était pour la mboka na biso zosenga réforme ya système ya enseignement na biso bandiko baza ko landa tam susu ko émission zali minga lingala nimbole biso na momukie makanisi na bino zali nini na wedali réforme ya éducation na système ya enseignement. Réforme ya éducation tango tomoni ke bana ebeli bazotanga te tomoni ke bana o bazo vivre na handicap soki bake na classe bazo kuta ba dispositif soki omoni na Kinshasa ba aveugle école ya ba aveugle boneza omoni ke nyonso wana il faut l'état nde a prévoir yango nde tolobaki il faut l'état asala d'abord makambo ya accès pour que bana nyonso bazotanga te bakota. C'est pourquoi na nini na réforme wana to proposer gratuité à enseignement to proposer aussi ko bakisa ba salle de classe na contexte actuel ndenge ko mboka ezana na makokite ki moyibi ezana no mingi il faut ba parents ba contribuer pour contribuer ndenge nini omoni ndenge église catholique ezotonga ba église partout ba école partout à partir ya mobilisation ya communauté dynamique wana soki tolingi par exemple les gratuités ezwama na rentrée scolaire président de la république ata aloti ndenge ni ata sali magie akobakisa ba salle de classe à 45 000 écoles te il faut biso communauté to mimona ba congolais na bolinga ki congolais to bakisa o ya mabriki o amema tolo amema eloko ba église et to ba école ba différentes associations voilà communauté ba chef coutumier ba chef de village ba leader communautaire ba école nyoso mais ba privé wana eza privé disons to lobelate wana eza mutu afungoli boutique na ye azoluka bénéfice pour ça les l'état na longi wana il faut l'état zongi cela y dépense na ye omoni donc tokota na makamba privé tokota na ngombe na émission to lobela makamba ya nini ya école officielle. Donc to moni ke na premier axe to moni ke bana ebele ba école za mabe il faut to sala ndenge wana to moni ke bana ba yebi kotanga te or fondation ya mayele eza na primaire soki opesi mwana na communiquer a ele na classe atanga ebele bazo kotanga te pona nini pona ba méthodologie kala o bazo utiliser balakisi bazo tangisa kaka lolenge wana nde to proposer ba nouvelle méthode na réforme wana pona ko former ba enseignant wana esengi makoki to moni gouvernance ndenge système eza mal géré moni le loto to za na mboka oyo eza géré na ba service misatu mine mbala moko okomona omoni na coordination catholique ndenge to za na secrétaire général banda niveau national ti na mboka to za na ba coordonnateur. Chaque église est dans la coordination banda niveau national et na province et bato nyonso wana l'état ndazo futa bango omoni que l'état na makoki muke
azofuta bato ebele pour na musala moko il fallait peut-être mutu moko mi balende basala mais au côté ba coordonnateur ebele na province moko ya bani nyoso wana il faut ko rationaliser gestion moko za na makoki ebele mais rationalisation ya gestion ya makoki nde zati misala ekoza la créer autrement ce n'est pas seulement tant que créer ba coordination ebele na moitié territoire moko ya chaque église na coordination nango même à tes école mi balé na territoire to pesi yango coordination et créer pe ba agent ebele nyoso wana ezo sala mbonga kofuta bango okokuta na école moko na village moko eza na bana 300 enfants mais tokuti 3 écoles o biso toza ba catholique na école na biso kimbangisa na école na biso ba musulman okomona que chaque école moko komika na 100 élèves oh l'état il faut futa balakisi nyonso ya ba école wana omoni que l'état pe azo éparpiller ba effort na ye nyonso wana dolobaki pona gouvernance il faut tout rationaliser gestion donc omoni que nde réforme to proposer pour que l'état azonga la gestion ya nini ya école pour que école ebimisa bana ya qualité balakisi nyonso bafutama et akoka kotonga ba bâtiment et tango akobongisa makambo nyonso nde akobanda kusala neti bamboka misusu tozolota ke bango nde basalaka boye alors mwana mboka tokomi na suka na kanisa tango lobili réforme wana bayi bazali kolanda yo bazwi eloko ya motu ya na makambo oyo yo bimisi kasi mpona kosukisa émission soki toyaki na parlement olonga kozala député to molobeli ya peuple to makambo ezali koloba ezali komema mpenza mposa ya peuple epai ya bakonzi mpona kosukisa mwa liloba moke na baboti oyo bazali koyeba soutenir nini batangisa bana pasi eleki est-ce que bagarder espoir mpe bakonzi nini bakoki kosala po ete na mayi nyonso oyo lobiso koki korésumé ata na 1 minute po ete bakonzi na basoulager pasi ya population baboti oyo bazokoka kofutela bana na bango te bagarder espoir ke mesure ya gratuité ekozwama bana na bango bakotanga ya ofele et l'état sikoyo eza responsabilité na yo à travers le ministère de l'éducation pour que stratégie otokomaki bosalela yango de sorte que congolais wana azwa droit na ye ya éducation donc ndeo na koloba et gratuité eza possible problème soki groupe oyo ezosala na mokonzi eza na ba idée te Congo eza pe na ba ressources humaines ebele expertise eza ebele po tosonga eza pona bolamu ya Congo gongo nde gagner. Merci beaucoup mon mboka Georges Milumbu na kanisa to sepeli mingi ndengo ya noli na mituna na biso to komi na suka émission posi ya peuple na kanisa bolandi mon mboka Georges Milumbu ye azali moto atangi kilasi ya likolo na yo etali économie ya éducation azali moko ya ba expert ko ba congolais to zali na bango na domaine wana ya éducation na kanisa bolandi numéro ya téléphone wana ba union ko sepeli na makambo ya bimisi bozana makambo ya koloba pona kozwaye soki bobengi na nzela ya numéro to tie wana na kanisa makanisi nyonso kokoma pe to koyeba kokutanisa bino na pe boso la même bakonzi pona kopesa makanisi mboka na biso kene liboso mwana mboka totondi botondi pe bino ba bolandi biso to pesi bino longoni. Merci beaucoup. Acceptez que nous puissions renouveler les tables au profit de vous construire de dépôts où vous pouvez déposer vos marchandises. La personne, on avait cherché comme le président de la République. Vous ne connaissez pas Rwanda. Rwanda appartient au Rwandais. Nous sommes les Congolais. On va nous féliciter ça aujourd'hui. Mais il faudrait également qu'on poursuive tous les prédateurs. Les comités qui ont dilapidé tous les fonds de la mutuelle, ce qui fait que les enseignants ne soient pas correctement soignés au jour. Mais dans les mémos, il y a un autre point important. Nous revenons sur la gratuité de l'enseignement. Au mois de septembre, les parents ne vont plus payer les frais.